week-end là muna mabota mabino nyonso balandi info lingala journal à peuple pour na peuple batata ba mama mbote mingi na bino nyonso to fungoli édition ya mokolo lelo na sengo nyonso pour na koyebisa bino que na séjour na ye na New York chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akutanaki na président ya FIFA Infantino Oyo a présenté qui est évolution ya projet d'éducation et d'insertion sociale pour na sport ba détail na héritier Mapindemi. Président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a kutanaki jeudi 23 septembre na Gianni Infantino, président de la Fédération internationale de football na New York ou na États-Unis d'Amérique et pas iwa payé à Zwamaki pour la 76e Assemblée Générale ya Uni. Selon le service de communication et la présidence de la République, Gianni Infantino a présenté qu'il a chef de l'État état d'avancement et projet d'éducation et insertion sociale pour le sport où il est en place na RDC et longo na FIFA. Pour nous rappeler bino RDC et longo na FIFA, ba signé qui na février et l'équipe na Kinshasa mémorandum d'entente pour un projet pilote ya championnat scolaire. Na terme ya partenariat oyo FIFA a quoi apporter soutien multiforme na organisation ya tournoi scolaire pour na bana basi pe bana mibali na République démocratique du Congo oyo et pour namaki pour na expérimenter projet pilote oyo ya FIFA. Na suite na yango na expérience moko oyo ekobotama na Afrique pour na président ya FIFA organisation ya championnat interscolaire oyo ekopesa espoir na ba jeune pe inculquer bango ba valeur ya sport ya fair play ya respect ba règles pe ya respect adversaire pe ba ko apprendre ko gagner pe ko perdre ensemble. Donc poursuivre na registre mususu pour na koyebisa bino que na chambre haute ya parlement bango basala ki séance ya évaluation ya état de siège na Ituri pe na Nord Kivu kasi nyonso elekana ki en huis clos. Héritier Mapindemi apesi ba détail. Sénat a décidé jeudi 23 septembre envoyer à une date ultérieure évaluation ya ba membre ya gouvernement après ya liboso oyo elekaki a huis clos. Na sima ya kosolola na ministre d'État ya justice, vice-ministre ya intérieur, pe ministre ya défense Modeste Bahati Lukwebo amoni ke faut apesa ba membre ya gouvernement ngonga ya malamu po ba se préparer pe ba harmoniser makanisi na bango na tina ya ko éviter ba contradiction. Bo simba ke évaluation ya état de siège oyo na Sénat ezo salema après oyo ya Assemblée nationale oyo ba conclusion eza toujours disponible te. Nzokande commission ya défense pe sécurité ba déposa ki rapport na bango pe président de l'Assemblée nationale a prometaki débat na prochaine plénière sans ko fixer date. Toti kalakanga na même registre pour la commission isusu que après séance plénière oyo quelques députés bazanga kite ko pesa makanisi na bango na micro ya Domi Bendelo Ngwanza. Na lingala na koloba boye intervention na ngai c'était pour la sécurité sociale. Ndenge boyebi sécurité sociale ezali l'un des droits fondamentaux des citoyens congolais. Et ça parmi les droits de la constitution, tout Congolais a un droit à la sécurité sociale. Occasion, on va discuter sur la sécurité sociale des agents publics de l'État. Il y a un profité de cette proposition. Au lieu que la sécurité sociale pour les bateaux, et parce que les citoyens congolais, parce que la constitution est le biboye, que tout Congolais a droit à la protection de la loi. Balabala ezate. Ce que nous avons balabala à l'État, et comment le coup la montagne autour de na zamba. Moto ce que zoya mi balai il faut monsieur répéter en grain. Pour ce qu'il faut pas démonter tout un niveau pour bon dans la terre. Pont ezate et là comment pour ezate. Si quoi to za wapi. Ah wa balo bakaki on boka bien boka bien. Là c'est rien. Si quoi ndenge za wana soki babongi si kuna avait fallu élection pe ko zalate. Pour battre l'État pour que nous ça kuna nini. Parce qu'il n'y a rien. Il n'y a rien. Sauf que quand babongi si eloko be fallu te kuna moto moka comme kuna te élection pe ko zalate pour la population parti va décider. Plateforme la Muka ya Faulu na Mozito bango ba décidé que ça la marche le 29 septembre. Entre-temps ba décidé que porter plainte contre IDPS ndenge siège na bango ezala ki vandalisé. Bolanda ba détail na héritier Mapindemi.
Leader ya parti politique, engagement pour la citoyenneté et le développement, Martin Fayulu Madidi, Azali Koko Bakotia pression na pouvoir, a annoncé marche na Moussousou mercredi 29 septembre, Ezali Koya, Ezali deuxième marche en 2 semaines, Oyo Bango Batu ya Lamuka, Bako Bimana Balabala, Kasi Basuki Kakawanate, Bakepe na terrain judiciaire, Ezali Bongo vol, pillage, ya biloko na Bango ebele, Oyo ebungi na siège ya parti na Bango, to na quartier général na Bango, Ezwami na avenue triomphale. Pour na Bango ba déposer plainte contre Union pour la démocratie et le progrès social depuis mercredi 22 septembre eleki. Eza na cadre ya bras de fer Oyo Bango ba salaki et longona ba institution Bosimba ke ba jeune ebele ba salaki marche mardi eleki ba lobby bazali ko soutenir ba institution na marche Oyo ba lekaki pene ya siège ya Lamuka et pa wapi ba salaki ba désordre ya ndenge na ndenge pe biloko ebele ezwamaki na siège ya Lamuka et bebaki pe ebungaki batu na bango ebele bazokaki batalisi ke la police akomaki na retard bango tango basalaka ba marche ezalaka pacifique kasi bakamwe komona bato baya kopanza bisika na bango basalaka mosala nzoka nde na ngambu ya Union pour la démocratie et le progrès social IDPS na mokuse na maloba ya secrétaire général na bango azali ko démentir makambo oyo alobi bango IDPS ba organisaki marche te boni bakoki kopier siège ya Lamuka. Entre temps Lamuka alobi a saisir justice pe azali kozela suite na yango. Donc poursuivre pour la Koyeb Sabino que première dame Denise Nyakero Tshisekedi azalaki bongo invité d'honneur. Il y a Apex Event kuna na Cedar City na États-Unis d'Amérique le 17 septembre 2021. Héritier Mapinde Stefanas Kandi. Première dame de la République, Denise Nyakero Tshisekedi, a séjourné depuis mardi 13 septembre 2021 à ville ya Cedar City, Utah, aux États-Unis d'Amérique, ville où il y a 5 boursiers ya programme Excellencia, bazali koko bakotanga, bazali kosala cursus académique na bango, grâce na partenariat entre Fondation Denise Nyakero Tshisekedi, FDNT, P. Southern Utah University. Oui, quelques mois à peine après qu'au départ na bango na ville ya Kinshasa, première dame de la République alingaki a maintenir contact physique et longo na ba lauréat ndenge pe ba oyo mususu bakendaki na France ezalaki question pour la présidente ya Fondation Denise Nyakero ya ko se faire une idée pour na intégration na bango pe ko visiter cadre oyo ezali ko offrir bango ba nouvelle connaissance na ba domaine ya ndenge na ndenge visite oyo ezalaki visite moko ya réconfort pour na ba jeune oyo bazali ko découvrir univers mususu. Moi si to molongani ya chef de l'État arasiraki bango na soutien ya makambo nyonso ba moment mususu important ya visite na ye ezalaki découverte ya département d'aviation oyo première dame azwaki d'explication na oyo etali apprentissage na métier ya pilote branche moko Fondation Denise Nyakero ezali ko explorer pour ba futur boursier fort na engagement na éducation. Denise Nyakero azalaki invité de marque ya grande conférence oyo Southern Utah University organisée chaque année ba pesa yango kombo ya Apex Event conférence oyo esalemaki jeudi 16 septembre 2021 ezali moko ba programme moko ya kala ya SUU oyo bazali kotia autour ya table moko d'experts na ba domaine nyonso pe na ba discipline mususu ba étudiants bazali ko partager ba connaissance molongani ya chef de l'État na qualité na ya présidente ya Fondation Denise Nyakero Tshisekedi a présenté vision na na assistance pe a joué qui rôle moko ya ambassadrice ya RDC auprès ya mboka oyo e yambaki. Après mbula oyo enokaki mikolo eleki na ville ya Kinshasa esengeli boyo bake ba plainte eza ya ndenge na ndenge na ngambo ya population congolaise. Héritier Mapinde mipona ba détail. Na sima ya mvula oyo enokaki na butu ya mercredi potokota jeudi bilembo ebele ya mabe ya ville ya Kinshasa emonani bakanivo ebele ezalaki bouché esalisali te mai moyen etambola malamu ezali te basache ba plastique pe ba déchets mususu esalaki salite bisika ebele surtout le long ya ba rivière ebele ya ville ya Kinshasa population atalisaki pasi na ye pamba te basolo ya mabe ezalaki presque partout et pa yuapi population amoni ke assainissement esalamaki kitoko te na ville province ya Kinshasa surtout na période ya saison sèche nzokande population pe na ngambo na
na ye aza na part ya responsabilité ndenge boza kobwakaka biloko na kaniveau nyonso wana eza kosenga conscience ya moko na moko esala mpona koevite bakatastrophe oyo na ville province ya Kinshasa. tokoba mpona koyebisa bino ke mingongo en tout cas eza kotombwama makasi mpona kokondane biloko to mpe babiloko ya makasi oyo babilenge bazali komela ndenge ezali kokomisa bango en tout cas ezali kosala malamu te na société na biso. Bolanda réflexion info lingala esaleli bino. Bato ebele bazali kointerpeller ba autorité mpona koprendre ba mesure oyo esengeli enfin ke bayeba na kodécourager pe kolongola consommation na RDC epai ya bilenge ba drogue ya makasi ba alcool frelaté pe biloko ya ndenge na ndenge oyo ezali konyokola to pe kobebisa vi na bango lokola ya mikolo oyo bazali kobenga yango bombe ndenge ba observateur ebele ba constater ba cri oyo ezali kouta na ba différentes familles na ba église epai ya bato nyonso bazali kodéplorer ba mefe ya biloko oyo ba jeune ebele ba komi désœuvré bazali kosala lisusu eloko ya malonga te nde ba condition oyo to situation oyo ezali ko provoquer biloko ebele ya mabe oyo ekoki kopekisa mboka eyeba na kodekole tangu bilenge bazali komipesa na wazivité bazali komipesa na makambo ya mabe bien que ba responsabilité ezali partagée entre ba parents pe ba structure ebele ya encadrement ya ba jeune kasi ba autorité ya secteur oyo concerné esengeli batelema makasi pona kotelemela problématique oyo ezali koningisa ba jeune ezali kobebisa vi na bango na kokonsomaka ba drogue pe biloko ebele ya mabe oyo esengeli l'État abeta loboko na mesa. Ba reporter ya info lingala journal à peuple pona peuple bango bakitaki na commune ya Nsele na quartier Mpasa 1 na Mpasa 2 pona kotalisa bino ba difficulté o ezali kuna surtout baza na problème makasi ya mai Anemon Pupa Igor Ting. Awa tozali na commune ya Nsele na quartier Mpasa population bazali ko souffrir makasi na likambo etali mai ya régie des eaux ba habitant awa batoka kaka ba mai ya mabulu kaka ndenge bozali komona na ba image tala ndeti oyo azotoka atie na cantine mwana oyo pe ya muke ye wana memi ake nangu toyebi te soki bango bazalaka kaka na capitale to pe bavandi na province ebongo bino bakonzi bobetaka ta tour te kotoyo pona koyeba soki population ya awa bavivaka penza ndenge nini. Tozalaka vraiment na problème ya mai tosalelaka eza oyo ya libulu ya komela to katisaka mwa tokenda mwa ba distance pona ozwa mai donc ba pompe vraiment eza na pasi po ekota na ba mapango ya bato do tokenda ka ba distance ya musika pona kozwa mai soki ba konzi ba okiko kozwa likanisi yako lokela biso moyen ya côté la biso ba pompe na ba mapango et ozala vraiment kitoko makasi bazali kosenga kaka na gouvernement pe bakonzi ya régie des eaux babwaka misu côté oyo po boye moyen te boya kotiela bango mai. Totikala kaka na même registre pour na koyebisa bino lisusu ke ba reporter ya info lingala journal à peuple pour na peuple bango ba betaki tour kuna na commune ya Kinsanso epai wa bakenda kosala constat ya wenze moko babengi na kombo bambu bolanda ba détail na yango. Wenze oyo bozali komona babengi yango wenze ya bambu yango ezwami na komini ya Kisenso selon bateki ya wenze oyo balobi mikolo elekaki baprometaki bango batol pe bazwaki même batol pona ko se protéger na bintempérie to pe bamvula tango bazali kosala mosala kasi selon bango balobi batol oyo bapesaka bango ezalaka na yango détourné bateli bango basaki likolo ya bamesa na bango ezali ko permettre bango te ba se protéger na tango ya mvula même érosion oyo ezali kotungisa bango wenze kala mingi te ekoki kobunga ndenge bango moko balobaki na micro ya info lingala. Papa difficulté toza ona wenza wa batekela biso bamesa tosomba balongola biso batoli ka boye bachana dépôt tozo nyoka mawenze salité to ka moi bali ko zongisa biso batoli te tosomba ba meso na mbongo na to kosata inane na wenze te baye balongola biso batoli balobi érosion eza seti senyo so libengi na libengi ba mezo longwa me biso batoli bali ko zongisa te to nyoka makabu donc wenze sanga mokonzi bakipa biso te difficulté toza na wenze yo
ndele basala biso wenzo babuka biso bamesa batiela biso batolo te batolo baboma ndako babi bamai ya batolo moto ezobuka libenge oyo estce wenzo oyo mai ya batolo ekobuka libenge oyo sikoyo bazoteka bamapanga bazoteka banini libenge ezobukana te kaka na wenzo nde libenge ebukani tande tozosufli bamama tozoteka na moi esika eza se moko oyo koki kozala jamais dessus ata otamboli na bamvula ya ndenge na ndenge sapatu na yo ekobeba te adresse esi eyebana ezali chez Papa Griffe. baye nyonso basepelaka na basapatu ya kitoko basandali ya kitoko oyo ezali poso ya nyama bakwiri ya ndenge na ndenge oyo ekuba esika eza kaka se moko na place commerciale na 7e rue limité epai wapi Papa Griffe sa père d'état azali kosala mikoto ya malonga oyo ekuba boye esengeli kaka te kolulaka oyo ezali kouta na mikili ya bapaya na mboka na biso République démocratique du Congo toza pe na batu bazali capable ya kolatisa bana mboka na biloko ya malonga ndenge Papa Griffe sa père d'état ye azali kosala biloko oyo ekuba rien envié na oyo ezali kouta na mikili ya bapaya yango oyo ezali kosalema okiti kaka na 7e rue na commune ya Limete na place commerciale omoni mbala moko Papa Griffe otali ofungoli monoko la musala maboko voilà pourquoi Papa Griffe sa père d'état coordonné un frère na boulot ya Jimmy Stone na beti mbunda pona nini client nyonso aye awa azanga koloba teke bakongole bamitema mabe azanga koloba teke bakonza mboka bamitema mabe botunanga pona nini botana ba œuvre artistique oyoyo souci ya Papa Griffe ezalaka nini chinois bapetio na bachinois bakolatisa biso te soki babi na karateka oui mais na ndenge pene ya makambo forme population congolaise ntango azolata babora bachinois baturk et ça la mawa trop même na bawara mais souci ezali population là ta vrai mais ba autorité mboka bazo comprendre te ezo ça la souci à trop imaginez bino moko taneti babiloko o na lati awa mundela auta na mboka na aya sombi akenango mais na mboka na biso batu bazo somba ebele mais ezo koka kolati sa population nyonso tout donc on a sengi na bakonza mboka président de la République premier ministre ya primature ndeko na biso sama oza jeune donc bomekana kosolola entre bino na bino conseil des ministres bobetana lisolo ya Papa Griffe sa père d'état donc nasali trop na mboka oyo et vous allez bien ceux qui vont soutenir population congolaise à l'attaque bien. ezali boye bandeko nyonso bokende musika te pamba te basulie to bachaussure ya Papa Griffe azali kosala ekomi kobima ti na mikili ya libanda bino moko bana mboka esengeli boprofite na yango na baprix moko abordable hors de toute concurrence baprix oyo ekosepelisa bino epai ya Papa Griffe sa père d'état. Tokota na sport pour na considérer bino que scandale moko et monani na ministère ya sport près d'1 million de dollars eza logé na compte ya FECOFA sans que comité Chimanga aye ba héritier Mapindemi apesi ba détail. Bwesen Oyo ezali surréaliste montamoko avoisina près d'1 million de dollars américains et bimi na trésor public na kombo ya FECOFA sans que FECOFA asa la demande yango kasi demande et salimi na ministère ya tutelle na réponse na ye pour na kopesa ba justification misolo Oyo et bimi na trésor public selon inspection générale ya finance atalisi polele ke ba virement misato et salima ki na compte ya FECOFA pour na mois ya septembre yango ezali kotalisa ke montant à liboso ezalaki pona 2 matchs ya éliminatoire ya Coupe du Monde Qatar 2022 ndenge FECOFA a sollicitaki pona mois de septembre 2021 basi 3 montants ya liboso $936 000 ebimaki bongo na sima ezalaki bongo ba montant misusu pe ebimaki oyo secrétaire général ya FECOFA ba justifier yango kasi pona oyo etali oyo ebimi na kombo ya tournoi international ya football ya Congo Tifoko na Mokose boye FECOFA asalaki soki demande moko te boye ministère ya sport batalisi ke misole bimaki pona kosomba écran géant pe groupe électrogène pona stade de Martyr batalisi somme ya $350 000 américains pe mususu ezali bongo ya $480 000 nyonso ezali kosala près d'1 million de dollars américains
oyo IGF amoni clarté Gilles Alingeti oyo azali kokamba IGF akomeli ministère ya sport pour na kozaba explication ya ndenge na ndenge par rapport ya dossier oyo eza na ba zone d'ombre ebele. Explication ya Serge Konde oyo azali ministre ya jeunesse pe ya sport ezali kozelama pour na kotalisa polele par rapport ya dossier oyo. Toza na communiqué écologique moko uti kokoma la mesa na biso bolanda lecture na yango. Famille Zéphirin, Chantal, Solange, Pedadi Lunta, Elongo na Kaila Enoch, Bazana Mawa, ya kwebisa na baninga pe baeba na bango nyonso, liwa ya mama pe bokilo na bango na kombo ya Stéphanie Luzaya Dion Lunta, ye akufaki depuis le 15 septembre 2021 na sima ya bokono ya tango molai. En attendant, matanga ezali kosalema na lopango ya libota oyo ezwami na quartier Kinzazi numéro 13 bar A na commune ya Matete. Tika ete communiqué oyo ekomela bato nyonso baebaki mama Stéphanie Luzayadio Lunta. Lokola momesano héritier Mapindemi asaeli bino info ya ba journaux. Mbote na bino tofongole info ya ba journaux ya poko ya lelo na journal La Bonne Gouvernance auteur azongeli Assemblée générale ya ba Nations Unies oyo ezali kosalema na mboka New York pour na compte ya 76e na yango boye chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki maloba po na koloba ke soki kimia ezongi na Ituri pe na Nord Kivu te esengeli état d'urgence et bana ko continuer kuna pour na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi eloko moko ekoki kopekisa kozanga kimia te natina wana atalisi ba effort ya gouvernement ya RDC azali kosala po na kozongisa kimia toke na ngambo mosusu journal Le Vrai Modérateur alobi en moins d'une semaine ya marche na bango ya Lamuka plateforme oyo ya Fayulu elongona Adolphe Muzitu ba décidé ko porter plainte contre Union pour la démocratie et le progrès social UDPS na Mokuse bango ba moni mabe ndenge siège na bango ezalaki vandalisé mardi eleki tango ba militant ya Union Sacrée ba salaki marche na bango pona kotalisa soutien na bango epai ya ba institution na sport toke na journal Le Journal auteur alobi près d'$1 million américains eza logé na compte ya FECOFA sans que comité ya Chumanga donatien eyeba natina wana ezali scandale moko emona na ngambo ya ministère ya sport ndenge IGF atalisi alobi misolo oyo et se retrouver na compte ya FECOFA kasi FECOFA a évité. Esengeli ministre ya sport Serge Konde a fourni des explications par rapport à dossier oyo et monani lokola détournement na information oyo neto sikisi info ya ba journaux botika la malam. Merci héritier Mapindemi pour la détail tu kopesa biso bososo que to komi pratiquement na souka ya présentation info lingala journal à peuple pour na peuple na sima caméra tozala ki na Domi Bendelo Ngwanza édition ezala ki na Nemon Pupa na montage tozala ki na Fabus Lundombi lokola momesano coordination et salemaki epa ya yemoko le cerveau moteur héritier Mapindemi mulungu ngala bino tokutani lobby toujours na compte ya présentation info lingala journal à peuple pour na peuple au revoir.